Chefi Andi Ladio Muzulu. Combo ya tata mwana pe muli mo centre to komi na eleko oyo tukoyoka matei na ngwana tuzala ya kobongama pona koyoka tukorapele surtout pona ba portable tata na ba mama to sala vraiment to tia yango pembeni pambate distraction mususu nde ya ngwana. Je rappelle na batata na ba mama o ba ina reta tutangaki mikandami bale tutangaki na psaume 92 verset 1 à 6 mibeko tutangyo na exode 20 1 à 17 Sikoyo mikandami bale pe ebakisami tokotanga. Tokotanga na Exode 19, verset 5 à 6. Exode 19, 5 à 6. Simatoliki na Colossiens, chapitre 3, verset 7 à 14. Colossiens, chapitre 3, 7 à 14. Tout le monde sent. Tout bon dieu. Na kombo ya tata, moi na tata moli mon sent. Papa, si mukimba onkianga ni nzambe na biso, yambo to sengi bolimbi, si komona liboso na yo to miko kite. Papa, to kokiko bomba ma biso na biso, kasi yo uyebi biso malam. Limbisa mabunga na biso. Atako na kombo oya yo, to landi pambati to zofinga ma. Atako na lingomba na yo yampasi yo to koti, to zako landa depuis bomwana na biso, Papa, pamba tuzo sekama, kansela biso. Ntango ya matei, papa ngani mtu napisa mi mkumba, nako kina ngaiti. Iyaka, osala ni osalaka, na batei nyonso bakole kaka awa. Eza na basantima na ngaiti, kasi na susi kaka, ya kubikisa kondima na biso. Iyaka otambu sabiso ni bandeli, tinasuka na kombo ya tatamwa na pungu santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe moli mo santo. Lelo eza lomingo tuye kosambela pe kokumisa to kosanjola nkolo. Biso tuza bakimbangiste. Kombo ya Nzambe tuyibi yango. Mukanda o tutangi Psaume 92. Namutu nangokuna ndenge lobami mokolo na sabata. Donc za ndenge moko na mokolo tuyilelo. Kuna eloko basengi ya ekopesa esengo na Nzambe. Batata na bamama mbala elika tutelemaka esika oyo pe kolobela. Na mikanda o ya psaume tuzui mukonzi David soki mukolwana fo akumisa Nzambe abandai kotala ko réfléchir na o Nzambe asala na mukili oyo
Amoni sinzambe kotali saye mapata. Ndenge salema ezana basiporte atali mabele atali banzete atali mai do akamwe alobi nzambe zwa lukumu bisope esengeli tok zalaka na isika wana. Parce que tu copies cet exemple, si tu tout en apoto, tu vois comment on a bilo comme il y a qui toko, oh yo monde la sali, souvent sur ton moni même voiture qui toko, sous quand on te commaka monde les avant d'anaie, tu bosses en apoto souvent, voiture ouana et salama la matière, oh yo même monde les akutika la kosala kaya monte na mukilio. Ce qui bolobi na mundele a sala diamant. Ce qui tolobi na mundele sala mai. Ce qui tolobi na mundele sala mabele. Ce qui tolobi na mundele sala likasa ako sala yango te. Même nzoto tolati poso tozana yango. Mundele ako sala yango te. Yangwana soto kumine sika wana, biso lokola nzambe to yibye na kombo, to pesa kayelo kumu. Lelo dimanche to ye awa, to rappele, to zana ba slogan. Ba slogan zoko banda meme na lingomba na biso. Tango zo pesa ma, ifoto repondaka. Pamba te lingomba oyo, etele mina pasi batatana ba mama. Dengue papa mfumalongo, papa diangenda bandako loba. Lingomba oye bima ekuta mangomba se bimisa misisa. Epa mondele, eba nike mutu mwindu, asala kailo kote kende odela. Pana bamba ebi ke mutu mwindu, soki ba mandi eloko suka nango epanzanaka. S'occuper de vendre, de te réfléchir, et ce qui est en train. Mais l'ingomba, ça sala même tout. Bisomo te yebi ba iswa ya l'ingomba oyo. Botali place, ba kota même na musisa. Ya famille est sante. Po l'ingomba oyo, ekufa penza. Mais ba koki kakati. Yangwana même slogan lingomba na biso tanga zo pesa ma il faut qu'on réponde ka tu pesa exemple même ya bana nkole tangu to kotele maka kuna bana nkole tulubaka mususu bakufa mabe bakundama mabe do batu bamona pasi na lingomba huyu yangwana tangu to koma kana yo. Na isika ya kumisa lingomba, tuku misa lingomba na biso. Tangu pe koma kana isika ya nzambe, ye wana oo biso to yebi. Tangu baza kukumisa, toko loba kombo na ye, tuku misa ye, pambate, ye wana to yeli. Awa na poto, siko, muna ni kutu neti, dimashi kamu, tuku mkumisa nzambe. Mbaleleki, tangu su tuzo mwana na basuare. Melelo o tuzo mwana na kaka dimanche kaka. Doki nzambe tuzo pisi kaka mokolo moko. Parapora bande kubazana na bamboka. Bazo kumisa nzambe tangu nyoso. Mebiso dimanche kaka moko kaka mokolo moko ya nzambe. Duto kumisa kae. Tuka nga kamitema ateso ito kumine sika wana ukumisa nzambe. To manifestaka esengo na biso tango to ye na ndako ya nzambe. Pona nzembo to na psom to leki na biso. To tangi mibeko. To zia on exode 21 a 17 batatana ba mama. Histoire ya exode. Ndenge ba kwe saka biso. Toni tukutanka yangwe lubike kubima.
bakoyeb sarabiso soi kobi mezalaki seke kokota ezalaki batata na bamama mibeko oyo totanga na Exode bapesaka yango na bana Israel libota oyo ebimaka na mboka Egypte batata na bamama la différence oyo ifu tosalaka nde yango wana bango bazalaki na mboka Egypte bayekolaki mingi mentalité bizaleli nyonso tout na ya mabe parce que bolamu pe muke ezalaki do bizaleli ya bonzambe ezalaki lisusu te soki totali bien même bonzambe na mukili ezalaki lisusu te yango nzambe azwaki abimisaki bango tango bakomaki esika oyo bazalaki nde azwi mibeko apesi bango nde tokolobaka mibeko yango moko nde bizaleli ya ye moko nzambe azwi bizaleli wana mukanda oyo totangi na nsima kuna na 19 tan tokoma wana nde tokomeka koyanola do abandelaka na mibeko te Nzambe abandelaki na mibeko te, abandelaki nde koyebisa Moïse na mukanda oyo touti kotanga wana na 19 tukoyanula yango. Mpona koyebisa bango ke bino boza libota nga na poni bozalaka libota na ngai. Sadi makambo nga nazopesa etali bato mosusu te. Soki totangi na mikanda oyo elandi ti bazokende po bakoma na mboka kana nzela nzela baza kobunda nde bazoyebisa biso bitumba oyo ya bango ezalaki palpable ya biso lelo eza ya molimo nzambe ntango baekomi bakoma pembeni mpo bakota na kana alobaki omoni mboka na bino bozokende tango bokokoma kuna banzambe na bango wana makamu na bango bokuta kuna bolanda yango te atata na bamama totala kote bawuti bato bazalaki nzela nzela baza kokende bato bazalaki bazobunda kote mpe bazokokende bato bazalaki nde place ifo tososolaka biso etanke kozala bakimbangiste tango bokokoma kuna bokobengana bato wana bokopanza bonzambe na bango mo différence oyo ezali sikoyo na biso biso sikoyo tozala mosala monene biso balobi tobengana bato te me tobongola bato moni sikoyo biso mokumba oyo tozali na yango biso balobi tiki mwe ntango bokokende kuna bato bino boko bobengana bobengana bisika mosukutu boboma nzambe atinda boboma bango me biso na ngonga oyo eza susu koboma te kobengana te koteya kolongola bato na bizaleli ya mabe nasi mokili tomoni yango nini tozomona mokili ndenge komi toza batemoin alors le 10 commandement yango oyo kuna baprincipe epesamaki d'abord moto na nzambe na Exode 20 nzambe amimonisi ke ngai nde nzambe na bino oyo nabimisi bino na mboka Egypte biso pe papa Simo Kimbangu asali makambo mpo na biso batata na bamama soki asala likambo te biso lelo nde tozala tozolobela na poto tokoka koya poto te tokanisaka 1921 ntango wana biso bamisuna tobotami te tokanisaka ka ba 1921 batata na bamama moto mwindu nini oko ako oze me papa Simo Kimbangu
apesi ordre ya mukili ndenge kokendele biso na histoire tozali ne tozala na poto alobi tango pe koya bana ebele ba okena mikili ya bapaya ba alobela kango ndenge wana bakokoma kuna bakoyekola balange ebele biso ba misuni tozala boso tuninga na yebi peut-être 5 langues ya Europa abo. Mais, alobi, misusu bakokoma ba ploa ya mindele. Tanto okota na matei, sui toko bosa na tetu kolobela esika wana pe. Nde, apesi ba principe na ye. Bakokoma ba ploa ya mindele, tokoma ba ploa ya mindele ndengeni. Biso du moins tu as moins chance ndenge tozaka na kati ya lingombo tu as moins chance soki tolongoli ignorance na négligence parce que makambo mibale wana yango esala passe na kati ya lingomba ignorance négligence nzambe amimonisi yango tolobiki papa simu kimbango asala makambo alobali kambo tokoya na poto toza awa. Azumi be kwa pesi biso yango ndenge nzambe na tangu wala salaki na bana Israel. Na salaki ya minene ngai ndi mtu labimisa kibino na mboka Egypt. Po baza na duti te, ifo ba refleshir. Biso pe foto refleshir. Papa Simo Kimbango asala nini. Asala likambu. Tozolo bila nanu biso, tozana poto. Likambu el Obama. Tozana poto. Siko umibeko. Certe. Eza pasi mibeko. Mutu akobeta tolo azate mibeko ezali pasi. Me nzambe eloko yazo lingate kosbuka ka mobeko na negligence. Nanko. Parce que bana Israel mibeko balanda kyango mingi na kobanga. Soki ngai mutu nazokola na mibeko na kobanga kaka apo balobi na ngana lya ngulu te. Nazobanga so bamoni ngai. Wana papa, mama, ekomi pasi seke tozosusula mibeko te. Tokotosaka mobeko na kobanga te. Mobeko batosaka ngo na bososoli. Ososoli yango penza. Ce qui n'a bouki yango be fe nango zanini. Mais ce qui to saka ka no so ba moni ngai e ko sa. Tulobi awa na le di commandement apesi o eza ba principe ya moto na nzambe. Sima aye ko pesa ba principe ya moto na moto. Ndito yoki kuna koyiba tido koyiba mutu te soko yibi mutu osali mutu pasi to yoki kuna kozwa mwasi ya mutu te na ba biblia lingala kutu balobi pe na ba mama okoki kozwa mubali ya batu te parce que eza scandale batata ba mama makamuzuto komonaka Mwini na poto ezana ba makamusuto sala ka meme na lingomba meme na ba fami e mo Parce que ma grand-mère, elle a un scandale, elle a un prison. Pour Yiba. Mais
montage. Et ça t'est la Bible. Mais il y a besoin de détruire dans les mots en micro. Lorsqu'on a un petit peu de montage, on va en résister. Donc, on a même la façon qu'on t'aille la balle. Pourquoi est-ce que vous avez un principe ou un respect qui a été dit que les photos ont été imitées, que tout le monde peut être à l'autre côté, que les gens ne sont pas là, que les gens ne sont pas là. Ce qui est imité, c'est que tout le monde a été imité. Il y a un autre qui s'est dit que vous avez un peu à l'Israël, parce qu'il ne faut pas être imité.
Olive. Oh!
Merci, merci Cora et dirigeant. Dembo izagina lingala, tu izana lingala. Kutu yoka mukanda oyo yonam dembo yembami. Namabundi lipe abatumisa twawa. Doki, ndengega mukanda oyo erudi. Mais maintenant, pardon à cette, c'est ainsi que vous marchez autrefois lorsque vous viviez d'aller dans ces péchés. Mais maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère. C'est-à-dire, tango tozalaki, peu importe, na botama na kati na lingomba o, mais manga mususu, tome kolaka yango mbala moko te. Kanda mundimi bapekisi mundimi azakana kanda te. Parce que na kanda ni tozolo balingomba oyo tango ebandaki babenga kyango kintuadi. Philosophie nango inité wana parce que ebanaki na liboso kuna ezala misala oyo ekosalema. Toza la kabatu na kanda te, kanda epesaka makambo ya malamu te, ekulongolaka meme mutu mayele. Toza la ka experience wana place tu tomboke la. Utomboki, oya ko remarke na mayele za susute. Okomi ko luko bunda. Yo mutoza mayele intellectuel. Okomo luko bunda. Totala kaba spe wana. Nzambe lokola ye aza mutu aza mutu na kimia. Apesi deja ba spe wana kebose la kayangote. Eza kitokote. Eza ba je a to chakutata ya ba nyama. Mutu fuba bundaka. Mutu oko bundaka te. Utelemi. Yo, nakobeta yo. Non, esa bizali ya. Yambo mutu te, batatana ba mama. À l'animosité, à la méchanceté, donc mabeka kwana la calomnie, donc ya kutuka batu, aux paroles équivoques qui pourraient sortir de votre bouche. Nyo sotu, batatana ba mama. Do bandimi o biso tozali maloba mabe ko bimana minoko na biso te. Ah tozotana makambo ya bonzambe. Saidi biso tango tokomi bandimi. Tokomi bon batemi toko itize kiyuma. Mais je ne sais pas si tu comme Rabayuma. Parce que le principe n'a pas été Zareli, si tu me colis, je ne peux pas faire ça. Je ne peux pas faire ça. Oyo amitiki, c'est-à-dire, oh, ça, misa yanke, ye kaka mutu basakana kana ye. To réfléchir ne loko wana. Mutu oyo azini ba principe na ya finga kane mutu te ya bunda kana yete ya sakane respect na mutu okoya ko sakana yete ba ko sakana yote me sokolo bika na za yanke boko remarke lokwana puisque yo okozakana makansi ya ku intimider ba tu pas sozali après comme nuisible même na ba groupe ne tozali boy. Soko zana bizale liwana, remarke bizale liwana. Oya komono komi nuisible. Bako batu bakomi ko kima, batu bakomi ko se reserve. Nzambe ayibi za biloko wana. Tanke biso to sambelaka, to longolaka deja biloko wana, elongolaka respect. Balobi pe, to buka na kalukuta entre nous te. Ça dit, ok, c'est la moutou likam. C'est tout le bel qui a mon ami Beko.
yantolobi tanto kenandaku tokene kotanga yanguti na suka makambo nango ndingezali eza na bible makambo oyo toki totala yango pesa na nouveau testament mais botala oto tangi na ancien testament botala oto tangi na nouveau testament biso pe na kati église kimbangiso lobi donc lingomba o ezo sala pe troisième c'est dit différence exacte soki to kote na makambo bunzambe eza na makambo nango do oyo mususu to kote sakawana ni tuti koloba négligence soit to sala yango nanko na yango batata na ba mama awa eloko kaka batindi biso tozala bomoko Vous avez remarqué papa de placement est nionso à ce sala. Même soit outin kamba et qui ça ça, ce qu'a commis et le quoi libus soit du maloba, à l'oubi tobiso, toza koutin d'akaka kimia. Tant à kepen à Brazzaville, à du maloba, mbala liboso, tant à zuikaka maloba, l'oubi biso, tozo tin d'akaka kimia. Do biso objectif na biso na maloba ya papa. Partout aux allées, faut le kimia. Si qu'on faut yeba, kimia on va le cas quand on déni. Ce qui n'a évité, autour n'y a pas moninga et on m'a bêté. Visu te dit que la rame a cambo et ça m'a bé. Yako kane la moutou, yako tonga moutou, mais oh yako yé kola nenge ni moutou faza la kimia, tout n'a raté. Yako me kola moutou, yoko kaka nenge ni, tout n'a raté. Toka isa malamu batatana ba mama. Lingomba oyo. Vrema isa na makamu. Meba nze mboto ye mbaka. Nze mboto yoki nyo selobi. Avato koma bandimi. Papa wa viwakyo. Apesa kama teyi. Apesa kama teyi. Tobunda kate. Papa tazolo bila makambuana. Toswana kate. Yomu ndimo kikoswana ndengeni. Tofinga kate likambuana lisusu batatamba mama. Mundi misoko fingi mutu, c'est-à-dire mutu wana, aza considerete. Tango lobi kaka, na Bible za, eza ali, kolo yeso lobi kaka oa kolo bana mutu ni. Zoba, balobi bo konzali kolo okota ya mote. Zoba, olobi kana mutu zoba, bo konzali kolo okota ya mote. Mais biso moto kasani tuza awa ba misusu ba termini to fingi la kabata. Do ofingi mutu do stadi mutu wana il n'est pas même considéré do kasa mutu te. Siko mutu wana tang ofingi omoni kasa considéré te nini etindi ki mutu wana za considéré te. Tu vas voir que il y a du matériel pembeni. Ndingi balobaka mwana soso so azo vimba c'est que mamane azana se Donc, au moins, mutu, soki kaka ekomi o minimize mutu, c'est que les matériels. Donc, matériel, quand tu as pembe, Les matériels. Mais tout cela, tu as très attention, tu as maman. Liwa ezali, tu as fait un faka, tu as fait un kutu. Mutu akufi. Oyo akaka mbongo ne ata ozalaki mvuama baye mbongo wana botushango kutu te wana koloba mana suka okokundamaka na mbongo oyo bato oyo fingaka wana mun makambo zusu biso atomonaka ngo leje parce que nanto viva ba makambo te salaka atika na mbongo wana nanga ke osambwe na acte moko boye okufi mbongo onwe kokunda yote deja kuti yo moko komime mate ata wana to refisa kana yo deja kuti okufi okweyi ndenge na zabo na kweyi na lolendo na ngai eko mema ngai epaite na kweyi kaka supi botiki nga na tikali kaka wana siko Pourquoi na kozana lo lendo na situ na ba oh tozana biso proche bo
ba tata na ba mama wane za susinde ya tata mulimo santu kanda tukimisa ngo musika parce que l'ité yo elekaka le 6 juin 1921 tant mon papa Simo Kimbangu alobaki ah oh amoni ako supporter te a déplacer na ye eza l'ité imobimba. C'est-à-dire, ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que problème. Avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous situation. Souci à papa Simo Kimbangu ya ngwana. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez pas encore le spell et caca. Alobi bazo kangangaya me awa butala makamugula mokoana akati mutulito ya vite. Est-ce que bino bakaski bokasi ke naza capable ko sala te ki atabata yo ekite. C'est-à-dire ezako la déjà que mitema ya kanda tokoza la kana yango te. D'autres, le cas qui a topé sa réflexion, il y a des gens qui ont été confusés à la cave de ma casse, c'est pas très bien. Je me suis dit que tu es là, tu es là, c'est confusion, pensez à la ma casse. À des fois, il y a des gens qui ont été étouffés. Souci à Tata Molimo Santu. Biso tokotam sa mukili oyo na liboso tozo kende. C'est-à-dire, ezala bizalelo ba ya retour na biso. Soki mutu wana ya za ki mutu bitumba yebo ya ikuta, o nga kuta nini na zabu mutu sakana nga nga ite. Oh, ako kamwa yo, hawe yu mende yini yu disusubwe. Nga kutuwa wadonki, soki na lobi me. Ako kamwa yo, menga maka munga na kimi kuna yango wana yu disusubwe ndenge nini. Nde place ba problème ko zala yangwana mutu musufu babange pasane munoko nga kutu nena za busona lobby nani lisusu umunye ngo grade kitoko do komiki tisezate totanga mukando parce que tangwe za susu te suto tangi makambo wana iko mama humilité mundi mifo komiki tisaka lo lende ze lo ko mabe pa ya nzambe zali mabe. Na kanisa moke o ebongisa mayi na moko alelo tusuki sibu na komba tata mo apoli mo santo. Amen. Tute mato bonde. Muna zola kwa se mwana inginza mwanda vela. E se tuwe na mazulu bika nkumbwa kwa yazitiswa, bika kintimika wakiza, bika luzolo lwa kula vangwa vangwa tuto bonso ina kuzulu. Diambu, diakwe tukwa lumba lumbu, tuvana kuhunu. Utulolo kama sumeto, ndulolo kama mitantu. Kututuari mpu kumuniko kasi utuloka mnami. Kadi kia kikimfumu, yengolo, yengkembo, amvu ya mvu, munazola kwa seye, mwana imwanda vera. Amen. Nzemba batu bansu. Ya enge ye tata ngunza waku mwene kwaku mawave engi mazono ngunza zeye mu. Kala kala wavele la mumbandwe yi kala kala wavele la mumbandwe yi ngunza pelo kya nene kena diao kala kala wavele la mumbandwe yi kala kala wavele la mumbandwe yi ngunza pelo kya nene kena dia enge ye mama ngunza waku mwene kwaku mawave enge mazono ngunza zeye mo kala kala wavele la mumbandwe yi kala kala wavele la mumbandwe yi ngunza
kala kala wa vele la mumbandwe yi kala kala wa vele la mumbandwe yi ngunza pelo kya nene ke na dia. Santo Kimbangisme Oye Kimbangisme Oye Kimbangisme Oye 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 Espoir du monde Église universelle derrière Paroisse de Paris Saint-Denis Oye Paroisse de Paris Saint-Denis Oye Paroisse de Paris Saint-Denis, oyez, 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 Bilombe, ya papa, Simon, Kimba, Kiamba. Kamba, oyez, Kamba, oyez, Kamba, oyez, oyez. Tata Mwanda Velela, oye. Oye. Tata Mwanda Velela, oye. Oye. Tata Mwanda Velela, oye. Oye, oye, oye. Tata Simon Kimba. Ebeto bien, ebeto.
na kombo ya tata mwana molimo mosantu na mokolo ya lelo moto ateibi so bongo ezali bongo papa diacre Lando Gerardo ya atangeli biso liboso kati na mokanda ya banzembo na psaume chapitre 92 verset 1er tina 6e atangeli biso mibeko kati na mokanda exode chapitre 20 verset 1er à 17 pe ba texte de méditation et akamati kati na mikanda mibale azui liboso kati na exode chapitre 19 verset 1er tina 6 pe atangeli biso kati na Colossiens chapitre 3 verset 7 à 14 biso banso e pa itozali tozalaki attentif na kolanda mateya prédicateur apesi biso e kolongwa ka biso na ndako tango toye awa moto na moto akozalaka na likambo oyo ye akoyelaka awa na ntina azwa eyano epai ya tata nzambe elikia na biso ezali ete na mateya tosili koyoka moto na moto asili kozwa réponse na likambo oyo ekotungisaka ye kozonga na biso na bandako tozonga na kimia nasengi na bapasteur na biso banso botelema po ete etopesa bino mbote faki Pesa ba pasteur na biso mbote na kombo ya tata mwana molimo mosantu na kombo ya tata ya mwana molimo mosantu merci d'être signé na révérend pasteur di Lubenzi ale kaliboso pour la suite à programme merci. Kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto tozali na esengo mingi ya koyamba baninga na biso bauti na ba paroisse mosusu tina libanda na Genève na Suisse pe baninga banso oyo bakendaki mobembo bazongi papa Simon Kimbangu sa divinité a bombi biso asangisi biso nde yango ezali esengo monene tomoni pe baninga na biso oyo bakobala donc c'est pour nous honneur monene ya koyamba bino na kati na paroisse Kimbangiste ya Paris Saint-Denis avant de continuer na salutation devoir ezali na biso ya koyamba mbote
Oyo sa divinité atindelibiso na circulaire oyatindelibiso. Oyo révérend pasteur Wankana Atangi. Na suka ya mokanda papa atindeli biso na kati na Paris Saint-Denis Mbote. Na yango toyamba Mbote oyo sa divinité apesi biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Batata na ba mama toyaka na esika oyo po na kokumisa tata Nzambe. Nenge toyoki yango banda na prière d'ouverture ti na suka. Toyaka po na koyoka mateya ya tata Nzambe. Po ete yango ekoka kobongola biso. Ko rappele biso ke tozali bandimi. Nous sommes de chrétiens. Papa Selo a teyi biso na ndenge ya kitoko. Oyo esali te moto na moto epai ya zali. Azwi oyo yo Nzambe atindeli ye. Mokanda na Osée 4, 6 et lobi. Mon peuple meurt par manque de connaissances. Mon peuple meurt par manque de connaissances. Mengai na yo kimbangiste na quatrième génération Oyo. Oyo toyebi ke Nzambe alobi karambalami balé. Na bana na Israël pe na yo kimbangiste. Po Nzambe azali na biso. Azali koloba na biso tango nyonso. Biso tokokufa par manque de connaissance té, parce que la connaissance spirituelle, nous les recevons au jour le jour. Mais tokokufa par orgueil, tokokufa par orgueil et par négligence. Banana Israël, ezalaki par orgueil, par négligence. Bakota ki karami balé. Biso orgueil et l'équipe biso makasi. À tel point que tokomi ko bosa na même identité na biso. Tata, maman. Tozali bana ya tata molimo mosanto. Nous représentons le Saint-Esprit. Donc e pa union so tozali e zaleli na biso, il faut ezala conforme na ye. Balabaka tel père, tel fils. Ce qui est le yo, tozali kaka, ndenge komami na kat na Galates 5, toke de kotanga de 13 à 26. Galates 5, de 13 à 26. Mais nous pouvons aussi commencer par 19, où l'on nous parle de fruits de l'esprit et de fruits de la chair. Na enseignement o yongai na yo tozui, tokoki kozala susu. Na fruit de la cherté. Posito le mwa kiwana. To sali trajet molaï. To lingaka ko produire ma fruit de l'esprit. Na katia ma fruit de l'esprit ya l'humilité. Komi kitisa. Et si kanyon sozali. Tata, maman, to mi kitisa. Nzambe koutou. A mi kitisi e pa ya moto. Ya zali Nzambe. Jésus-Christ t'envoyait à Mikitisi, à Mipesimbeka, Batuba Bomaye, alors que les soumets qui a moto. Moli Momo Santo a sali 30 ans de prison pour être ngai na yotobika. Et sali soumouna été mesali yabiso. Pour être l'homme n'a pas de prix devant Dieu. Mais négligence yangai na yo et ko salate, tata maman et ko zalanabiso passe. Les enfants d'Israël. Ndenge kaka ekomami na kati na 2 Timothée chapitre 2 de 19 à 20 bazalaki ba vase d'honneur pour être Nzambe atie bango
en exergue na likolo alobi bango bazali ko représenter ye bango bazali peuple na ye alors que batei biso ba peuple bazali ke pa inyoso mais kozanga na bango kotosa même atabale man selé se uti na likolo ekiti kozanga kotosa par négligence bango nyoso basila kinye biso tozali na 4e génération génération ya suka. Je me souviens tant que papa zali kote ya na moni ke nazalaki mwana moke lelo na komi na 67 ans tozalaki koyemba embandu yanguya embandu ei embandu tata simo ya layo. Même bato bazako mela masanga bazalaki koyemba yango mutu alangwe na ye oyoka embandu yaya embandu ei embandu tata simo ya layo. Tata Simon mon tokoya la yango tozalaki kondima te tozalaki bana mike mais tokoli na sagesse oba pesi biso toyibi ke 4e génération ezali génération ya tata molimo mosanto mosusu te papa Simon kimbangu kiangani oyo ayaki mbala liboso mbala mibale mbala ya misato biso nde ba fruit na ye ngai nazali esika nini. Yo, telami esika nini? Est-ce que tozali na sima na ye pona kolanda ye? To par orgueil, par vanité, tozali ko tika nyoso oyo azali ko senga biso. Mais ye alobi tokomi na suka, tokomi na porte. Ba tata na ba mama tokene mosika te tango ezali ko pusana. Soki tolandi ba nzembo nyonso eyembami awa, esengeli tomi lengele. Poete ye akomi na suka alobi oyo ezali koya esengo ya kozanga te pasi ya kozwa te ngai na yo toponi nini bana na Israel Abraham akotse bango na kati na boumbu ya 430 ans par négligence négligence ya mission na yo tata maman. Moto na moto aye ba mission na ye. Moto fo aye ba ponani nazali mondimi. Quelle est l'identité d'un chrétien? Et que doit faire un chrétien? Soki tozali kaka na ba kanda na ba biloko. Yamabe, nengeni to relaxe sa valeur ya Saint-Esprit na kati na mokili. Tokozala lisus ba vase d'honneur te. Mais tokoma ba vase de bois et de vase vile. Yangwana tata maman to sala makasi mateya oye pesa maka e bete kabiso na kati na motema po ete moto na moto akoka ko discerner. Il nous faut le discernement spirituel, pas le discernement intellectuel. Mayele na biso ezale loko pamba ya le bingangu zanzayayi kizo wa kikilu muna meso manzambi tango yozo kanzo zali mayele na liboso ya nzambi za na yoko ka zoba. Okoki kozala docteur, mais ozali zoba. Quand tu dis moi je, omi yebite. Tata mama banda to botama nani si amona mukongo na ye. Yo lobi yoza mayele. Yo soko lobi je kaka. Banda o botama nani si amona na miso na ye mukongo na ye. Tala mystère ya tata Nzambe. Tozali kokola. Je dis je me regarde, mais je ne me connais qu'à moitié. Mokongo na ngai na memiango banda bo mwana tina mokolo na lelo na sali anniversaire na koksi 67 ans. Nanu na moni mokongo na ngai te. Salomo alobi vanité de vanité. Tout est vanité. Donc tolongo na kati wana poto benga ma solo bana na tata Nzambe po yemo kwa lobi to komi na porte Nzambe azali koloba to komi na porte oyo akobunga etali yemo ko ndenga na baki yango na koyena mibale konsuka nunga ko buna kizoba kiandi
oyo akobikate bozoba na ye moko alobi epai ozali simba elembo na yo simba foi na yo ata kutu pasi ya ndenge nini simba yango poete soki okwesi yango tango wana ekozala na yo pasi yango wana tata mama topesi matondo na nzambe na biso na mayemanso asili kopesa biso poete alingite moko na kati na biso abunga wana nde ezalaki commentaire oyo tolingaki kosala na kati na mateya na biso toyoki ba message ebele tokobanda na message oyo papa atindeli biso message oyo ezali monene paroisse de Paris Saint-Denis oye nga na koyokaka mabwa mosusu bateyi yango kaka momona mpe alobi te nalingaka kolata manete mpona tala namona nanga banani balobaka te paroisse de Paris Saint-Denis oye paroisse de Paris Saint-Denis oye paroisse de Paris Saint-Denis oye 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 bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani tozali bilombe na ye ba angele bakitaki na se pona kotonga lingombo yo yangwana kobuka na te yikampiko po ete elonga ezala circulaire etanga melibiso topesaki yango na ba responsable ba mouvement po ete toyeba maye basengi biso na kati na paroisse na leur moko to ba responsable to bima na libanda po tokoka kobongisa likambo yo esengami na mwana kimbangiste moko moko na kati na biso awa papa alobi na biso bana na ye donc biso bana na ye il faut te répondre le plus rapidement puis c'est une urgence na maye oyo esengameli biso to prendre conscience ya likambo yo yami balé batata na ba maman tozali kotonga ndako tomoni baninga baleki na liboso awa ndako tozali kotonga residence ezali ndako ya papa Simon Kimbangu Kiangani na yokaki fakia yembi nzoi ya silulu tutongedo tozali kotonga ndako ya bilaka moto ya kotonga kana nkamba ezali ndako ya bilaka nzambe apesi yango na yo na ngai bilombe ya Saint-Denis po ayebi ete tokoki kosala yango kolobana kosala biloko mibale Saint-Denis oye vraiment longonia dimanche awa ezalaki likambo monene po ete biso nyonso tozalaki impliqué na impulsation na redynamisation oyo epesamaki papa maka telemi biso nyonso totelemi lokola moto moko nde bateyi biso ozala kintwani eloko moko tokokisaki oyo basengaki biso batata na bamama bato bazali kotonga ndako na biso bazali bakimbangiste te ce sont des musulmans mais baza na ferme conviction ya kopesa ndako na sa divinité na 2023 Saint-Denis oye balobi nanga bakimbangiste mpe bazali kimbangiste mwana ndako nazwi kaka baya libanda na conviction bazali balobi biso mpe toye kopesa main forte na papa Simon Kimbangu Kiangani kimbangisme oye Saint-Denis oye vraiment toyika mpiko mpo tokokisa oyo ekoki ntango ozali kopesa nzambe nzambe akozongisaka au centuple mais ntango ozali kokanga loboko soki ye mpe akangi robine ekomi na biso pasi lelo toyokanaki te tokosala mosala wana tokosala yango directement mpo tokoka koganye temps tosali ntango tokozosilisa awa tokotia basani mbala moko awa mpo tokoka kosala contribution wana epesa makasi tokosala yango ndenge tosalelaki matondo tokobanda na bakolo misala tokobanda na bakolo misala c'est-à-dire na CPK tolongwe na CPK tokei
na batata batata toleki na MSSK ti to ya kosukisa na scout na Croix Rouge bisonyo sotoya kotia awa batata na ba maman souvent to linga rote le maté tanga ba kosenga na groupe romo na batumi sat ba pesi groupe monnaie de local la GTKI par exemple romo na ba pesi 250 divisé par 20. Donc, tu as le yango, na liboso awa, nenge tu as la ratango nyoso. Ba pesi biso, ba mariage. Nous nous adressons aux futurs mariés. Mobeko ya lingomba, il faut les la respecter. Nous nous adressons d'abord na bino bana nandaku. Pe na baninga na biso papa Terence na mama Marie Noël au sein de l'église Kimbangis, il y a un temps qui est fixé pour le mariage religieux, ça commence à 15h. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Donc tozali ko senga bino bo bongama po ete na 15h tozala biso pe tozala na 15h po ete mobeko ezali mobeko. Donc, wana to beteli yango vraiment sete, po ete toko akosala yango, ndenge yango e longo bani. Baninga na biso ebele bazali éprouvé, batatala ba mama to benga bango, po ezali tango ya pasi. Wana ezalaki quelques points, oto zalaki na yango, po na kolendi sa, to ye ba identité na biso, to yaki po na kosala. Papa tune na Kinshasa. Alors, est-ce que si vous êtes qui bilamba, non, nous te bise pas dans ton tekité, mais yango ezako yakaka, yalobi misala nanga isiko comme on a un tezia masakuba. Mais tango yo yebi mission na yo, okoyi kampiko, tokoyi kampiko, poete mosala esala mato suki wana na kombo ya tata mwana petata molimo mosanto. Amen. Ba réunion tokosala yango après, c'est-à-dire sortie yabana ya baninga na biso oyo ba bengami ya cataracte et kozala après ba sortie nyonso même ya CPK nyonso to sengi et kozala après. Donc tant tozali kotonda maloba tokosenga déjà na ba protocole boti la biso basani poto kosala mosala Saint Denis oyé ndako ekosila te atozo le baso soute hein ndako ekosila te to yamba exhortation ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosantu na kombo ya tata mwana Molimo Centre. Merci.